Po lelo Micho problème yali mama akei. Tokokunda na biso ye, mais ngai na Alain totikali. Nga moi je l'appelais Ibutu nobe, ah Ibutu osala vie elimbi biso kaka président na biso oyebi kaka ngai nakosala bongo te mpo na yo vie bolamu eza ebele. Alabalaki mami officiellement. Si. Officiellement devant Nzambe, devant biso, devant bato nyonso. Donc c'est-à-dire quoi? Son téléphone, soki azalaki na voiture, bilamba, fezala na maboko na ya motu oyo aza vivant mobali na ye. J'ai causé avec lui. Et puis ye moko babengi nabengaki soudain Fabi, ba propos ya esalaki bien te, tala tala tala, bon, je porte mes excuses. Et les acquis on appelle les pour la mwasi na biso et puis les autres parce que ye posa endeye. Alors je m'excuse. Na répété, na répété sous pour la deuxième fois. Si j'étais pas ami Alain, peut-être na nga nayeba Micho te. Et puis soki camarade na ye te, angaka be nga na 2 heures du matin te. Otalaki mpe ya Tendresse Jibinga? Nani? Émission ya Tendresse, otalaki yango mpe? Tendresse, Tendresse, Tendresse. Kolingaka te, oza na problème na mutu te, yo o créer problème. Moi je me suis adressé na yo te. Je me suis parlé na Alain. Bienvenue na balandi nyonso bokolanda biso partout na ba différentes chaînes na biso bispai nyonso bozwami. Vraiment toza na esengo ya koprésenter bino ba actualité, ba news na biso comme momesano ndenge tolobaka, tellement l'actualité nous oblige, actualité obligeaka biso to informer bino na temps réel, babone na biso nyonso ya partout par rapport à l'actualité oyo ekomelaki l'artiste et comédien papa Alain Mabana oyo aperdaki mwasi na ye, femme légitime na ye na nkombo ya Micho. En tout cas toza kocontinue kaka nde tolobaki, série ya matanga to oyo baza kolela ensemble na artiste et comédien na biso papa Alain Mabana. Voilà, donc par rapport ya bato nyonso, badéclaration to mpe bapropos ya bato nyonso baza koloba par rapport ya matanga, boyebi nini oyo elekaki na famille ya mwasi, bapropos oyo ndeko na ye Palmi, ya mwasi ya papa Alain Palmi, ndenge alobaki, badéclaration na ye, en tout cas esalaki bato ebele mpe barépliquer, baartiste ebele balobela yango, ezwaki vraiment et mutu ya bato ebele par rapport ya citation wana. E bamosusu bazali pour papa Alain et puis bato mosusu bayebi ndenge nini oyo baza kointerpréter yango na lolenge na bango. Donc moko mpe ya bami ya papa Alain na nkombo ya le président JP Masamba, Fondation Tokanisa, ye mpe alobaki bapropos na ye par rapport ndenge déplacement ya matanga elongwaki na Makala ti eyaki na Kauka. En tout cas tomonaki bapropos ya président JP Masamba, bato ebele basepelaki nango te, bato ebele mpe baréagir, bato ebele. En tout cas tozolanda baémission oyo eza kosalama par rapport ya bapropos oyo président JP Masamba alobaki, raison pour laquelle lelo toyambi lisusu le président JP Masamba awa, tosola na ye par rapport ya bato ndenge baleki baleki na baémission ebele mpona koloba na bapropos na ye. Voilà, président JP Masamba, bonjour. Bonjour Segon. Boni? Ouais, Nzambe azosala biso ngolu, chaque jour suffit sa peine, tozolamuka bien, toza en forme quoi. Voilà, naza très bien. Voilà, toza très bien, voilà. Donc comprenez que toza na président JP Masamba, Yves Pan, donc toza na Jérémy Lwemba, bokolanda biso kaka nde tolobi partout et à travers cette émission na président JP Massamba. Là, j'en profite à saluer Jonel Vakanda ya Jojo, en tout cas ba salutation na président JP Massamba. Par rapport ya matanga, ba propos na yo, maloba na yo ecréer ba problème. Olobaki par rapport ya avis na yo, il fallait pas papa aller longola matanga na Makala aya na Kauka parce que et molimo ya moto akufi ecirculaka wana, il fallait, il fallait, il fallait par rapport ndenge olobaki, tomoni bamatanga neti ya sere na biso mpe ya sonam Diana Makila, balelaki kaka na Makala. En tout cas opesai mwa baexemple ebele ebele, mais tomoni bapropos na yo wana lelo actuellement elukeli yo makambo. Totali ndeko na yo, sœur na yo Étoile, na émission ya frère na biso Lekechu Panda, alobi asepeli te, donc andimaki te yo moto okoki koloba na papa Alain bongo par rapport à ça. Bon, en fait, merci beaucoup, Segon, et puis Yves Pad, et puis na bato nyonso baotala biso. Congolais peut-être, tozala so moto alobi, asali propos na ye, be eloko moko asepeli te, be alobi, ekoma toujours les gens bakomaka, bazwaka, bakomaka oyo balingi bakoma. Bon, nga na ye te mpona répondre bango. Bato baza libre, tu peux m'insulter, tu peux tout faire, je suis libre. Mais si tosali émission, tosali recto émission, je vais pas insulter mon ami Alain et puis nakosala yango te, plus jamais nakosala eloko wana te, mais nasala yango mpe te, nakofingama na télévision te. Mais du moins nalobaki bapropos oyo peut-être obimanga na motema. On a fait des analyses, je crois peut-être bato bamonaki elezaki bango ou bien ye moko emonaki elezaki ye. Je demande au troisième fois, je demande pardon parce que nalingi na ngai te. Bo asalaki analyse, moto mosusu abi oyo osala yango trop tôt, moto mosusu fallait pas. Bato tout baza na baargument na bango, toza même idée te, toza mpe na même compréhension te. Okoloba no x, moto mosusu amoni yango z, moto mosusu amoni yango y. Donc toza na bandenge moko te. Alors, pour ne pas koemballer manche wana, parce que Alain, c'est mon frère, je le répète et je le répéterai, j'ai connu Micho et je connais aussi Alain, c'est un ami oyo atako mwa baleya wana esalami. Je demande d'abord mes excuses. Totikali bami kaka, tozalaka bami po lelo Micho problème yali mama akei, tokokunda na biso ye, mais ngai na Alain totikali. Est ce que tokozala na baconflit? Est ce que tokozala na bon terme? Est ce que donc nalingi nakota na baterre wana te, nabai mpo napesa baopportuniste bazwa occasion te basala baémission contre moto mosusu. Oloba yango na ye te, ayebi no mpe yo te, il connaît même pas ta vie. Mais ko olobi na ngai, nalobeli mpo na papa Alain, c'est un ami. Peut-être nakende nango trop vite, besoin mais trop prématuré. Vie mpe ya choc tozwaki wana ya madame na biso, parce que soki ngai azalaki ami Alain te, il devait pas m'appeler na 2 heures du matin. Boza combien? Peut-être Alain abengai bino te. Bato mosusu bakoloba na bino, bokomi batitre, bozokoma koma koma te, kofinga, mais en réalité, en soi, peut-être la contribution, vous l'avez pas fait ça. Mais tant mama azalaki malade, boassistaki te. Toabe nga mpe nako répondre mbele moko sous émotion. Naza moto. Apôtre Paul alobi na Bible: nous branchons d'une manière ou d'une autre. Donc nango ape faillible na kwei, atelemi yango na ye bango tosalaki na bino awa. Je porte mes excuses na bato nyonso bakotala émission oyo, na ye moko Alain Mabana. Soki akotala, nalingi te ekóma lobi mpo mama, d'ici là on va l'enterrer, ti tokóma na baweekend, tokokunda ye. Atiki bana, atiki mobali. Mobali wana ozala mpe na posa bato, biso mpe tozala mpe na posa bato. Notre vie continue. Tomona lelo te, fu tomonaka lobi. Je peux te blesser mpe nasalaki elo moko vite au besoin, je porte mes excuses. Preuve année, moi j'ai appelé Alain, nous avons causé avec Alain, nayebisaki moi-même, nazoloba na télévision, j'ai causé avec lui. Et puis ye moko babengi, nabengaki soudain Fabi, bapropos ya esalaki bien te, tala tala tala. Bon, je porte mes excuses. Elezaki yo nga mpe, elezaki nga mpona mwasi na biso epe les autres, parce que ye mpoza endeye. Alors je m'excuse oyo na ye le roi, eza quatrième fois na s'excuse. Est-ce que par rapport biso toyoki nano papa Alain mpe azoloba na ye te pour l'instant, alobaki ya koloba peut-être koloba après enterrement ya madame na ye Micho, nde akopesa biso opportunité quand même aloba. Mais pour l'instant, en tout cas, aza na eloko te akoki koloba. Mais tomoni bato ebele oyo bazoloba na part ya papa Alain, bamosusu babi papa Alain asepeli te, papa Alain boyeboye. En tout cas, ye moko alobi te, biso toyoki ye moko te, mais tozoyoka bainterprétation ya bato. Et puis par rapport na bato oyo bazosalela badroit de réponse wana, est ce que baza na nzela selon yo? Parce que tomoni Ibutu, Jean-Pierre Ibutu asali le droit de réponse, abi JP Masamba ye aza nani tant que qui akota makambo ya vie privée ya papa Alain? Donc quelque part biloko ya bongo, étoile mpe abi par rapport ya considération apesaka yo na oyo olobi wana, bapropos wana, donc yo koloba yango te, oza na droit moko te ya koloba bapropos olobaki wana. Par rapport à ça, président JP Masamba, ntango yo olobi, olobaki ngo ntango mosusu sous les émotions, par rapport ntango mosusu ala ami proche na yo, mais ntango yo moko ovandi, otali émission yango, et puis na ndenge bandeko basali, on dirait moi et droit de réponse ou bien moi réplique par rapport à bapropos na yo, yo moko ezolobela nini? Bon, en fait, na répété, na répété sous pour la deuxième fois, si j'étais pas ami Alain, peut-être na nga nayeba Micho te. Et puis so azalaki camarade na ye te, angaka be yanga na 2 heures du matin te. Nayebi mpe soki bato bazocomprendre, téléspectateur. Voilà. Ntango moto abengi yo na 2 heures du matin, oyebi aza na combien de amis basola bana baligne, basola bana banini, mais il a pensé à toi, abengi. Et puis je na 2h30 na réplique mama, nabengi ye et puis nakei na ntongo kuna. C'est-à-dire, il y a moi communion moko ezali wana entre moi et lui et notre défunte. Donc bato tu bakosala bapropos ebona yango wera, tout le monde akosala baleya na ye alobi. Moi, je peux pas insulter Alain. Moto akoqualifie nga, kojuge nga ndenge ye alingi, ça lui concerne. Otalaki mpe ya Tendresse Jibinga? Nani? Émission ya Tendresse, otalaki yango mpe? Tendresse, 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 ah, oyo nani oyo bazalaka na océan? Bon, Tendresse Jibinga, otalaki? Oui, bon, en fait, bayebisi ngai, natali te. Naye kotala yango après basemaine, après peut-être sur 3 jours passés. Je l'ai appelé, natuni: ah, leki na ngai, ya un problème entre ngai na yo oyo te, yaya oyo nasaleli oyo kaka mpo oyebi kaka tozala na baactualité. Nabi te, ngai aza na tana te. Et puis ake plus loin, babilo mosusu tokolobaka na télévision otikaka. Donc tout le monde akosala nga émission droit de réponse, j'ai pas un problème avec toi, mon frère. Problème na biso eza nini? Kolingaka te, oza na problème na mutu te, yo ocréer problème. Moi, je me suis adressé na yo te, je me suis parlé na Alain, mon ami. Lokola namonaki mon ami, nga mona bi na telefone, abengaki ye, abinanga nono, natali émission batindeli nga, mais esepesi nga. Ok, lokola toza bahumain, na porte baexcuse na nga envers Alain, na porte excuse envers mutu moko te, nga moko nabengi Alain. Tous ces bateaux bakosala contre moi, vous créez vous-même des fissures oyo peut-être bokoko réparer yango te, parce que moi, avec Alain, on s'est réparé. Je me suis excusé envers lui. Bon, yaya eyebi na fait ya boye boye. Ah, ça va, limbisa, limbisa. Ok, tokunda madame, le reste, soki tokobunda na soki tokosala nini, eza biso mbe mpe soki tokosala, mais je porte mes excuses. Eza cinquième fois na télévision. Voilà, mais par rapport ya bapropos wana, moi te, bato mpe baorépliquer wana, seke basepelaki na badire na yo te, président JP Massamba. Basala analyse te. Est ce que epe na mwasi mo na Suède, napesi ye mbote, pour ne pas citer son nom, akomeli ngai na pe: "Papa, oza na raison, makambo oyo olobaki na yo." Mais lokola toza baafricain, ebaki bato ebeye bakocommenter mabe sur yo, bato bape sous l'émotion, bato bakorépondre mpe na baémotion. Moto akofinga mpe bapa raisonner. So otuni, bon, neti otongi mo Ibutu, nga moi je l'appelais Ibutu, nobe: "Ah, Ibutu, soki aveli biso kaka président biso, oyebi kaka ngai nakosala bongo te mpo na yo vie, bolamu eza ebele." Il a répondu na ndenge ne, mais oyebi na émission afingi na ye nga. Soki nga nasala nti nini, faut-il nabenga Christian Mpeti, nayebisa ye, obe nasala ndeni? Étoile pas regretté mpona ndenge bozalaka. Nga kuna kamwe Étoile mpenza, on dirait andima ete yo moto okoloba bongo par rapport ndenge azwaka yo. Bon, eza bapropos na ye. Ya nazoba, eza bapropos ya Étoile. Voilà. Donc nakoki kocontredire ye te. Oyo tolingaka kaka, soki ngai nafingi mutu, vous passez ateke no ese ngai nakofinga mutu nango bati batitre JP Masamba porte mutu kingani plainte. Nayebi mpesi baportaka te. Ngai mo naza juriste te, naosala droit, mais nakoki kosala yango te. J'ai aimé Mama Top, Nzambe apambola oyo wetu mpasi ozali. Atalaki émission, il m'a appelé: "Ah, mais mpo nini osalaki émission bona moni osalaki neti na ozalaki na kanda, baémotion?" Oui mama, bon, nasalaki na ngai yango, nalobaki peut-être oyo na motema na ngai, mais etake bahumain, nabengaki ndeko na ngai mobali, je l'ai excusé entre nous. Abi na ok, problème ya te, totia na se, to enterré mama. Mais j'ai fait des propos, mais je t'ai pas insulté, nasalaki analyse. Nayebisi Top aza envie oza mpe Top: "Ah, osali bien." Puis nazwi audio, na transféré le Top aza wana na audio ya misato. Nabi oza troisième fois, je porte mes excuses. Nalingi te oyo mafardeau, oyo mafardeau moko à vie, elongo naboyaka yango to mafardeau à vie contre mutu mpo asalaki propos moko. Il t'a pas insulté, asalaki analyse sur bafaits. Alors bafaits wana, peut-être yo juge yango mal, peut-être na moment opportun te. Alors nde balobaka na droit: nous jugeons les effets, non les apparences. Je porte mes excuses, nana ni gauche ni droite. Voilà. Voilà. Président JP Massamba, par rapport ya émission wana, olobi obengaki papa Alain, osexcusaki. Est ce que ozwi temps ya kokutana na ye en face mpona kosola na ye après avoir kosala émission wana, après interprétation ya bato mpona émission wana? Est ce que ozwi temps nde mpe bato bazokendaka na matanga boye boye? Parce que nga personnellement namoni, nakutani nano kuna ya matanga te. Bon, je sais pas, par rapport batemps eza ebele. Est ce que ozwi temps ya kokutana? Papa, tout à fait, ya nazoloba na yo, nazoloba lo vie baoccupation esi nayaki déjà kuna na ye so deux fois. Nayaki nanga, ngai nayaka mingi na bamoi batongo na ye na ngai wana, nayebi oyo moto ali, tosololi et puis je pars. Donc déjà nasalaki déjà moi devoir wana. Après biloko baaudio, et j'ai déjà fait ça, là il y a pas un problème. Voilà. Président JP Massamba, lelo oyo Palmi oyo aza petite sœur ya mama Micho, je crois bien, émission asalaki, en tout cas écréé, en tout cas bato ba droit de réponse ebele, écréé bato ebele ba répondre par rapport ya citation oyo, malgré tando oloba yango sous les effets ya pasi boye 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 boye, mais bato mingi bainterpréter yango ndenge bainterpréter yango. Selon yo, étant que nakobenga producteur, mécène, nakobenga yo, en tout cas yo ozalaka na baartiste, yo mo mpe artiste ndenge olobaka. Voilà, artiste, producteur, artiste. Quand tu, voilà, tu joues toi-même donc. Oza producteur, oza mpe artiste, voilà. Mais ntango oyoki bapropos ya petite sœur ya mama Micho Palmi, étant que humain d'abord, étant que ami ya papa Alain, otrouvaki yango comment? Bon, ntango tosala su baanalyse awa, ekomi ye azalaka moto mayele mingi, ye pourquoi tokozala boye te? Ozofuvoye omwana neti journaliste mosusu boye, ayebi no yo te, akoloba babêtises sérieux na tala mwana moko boye, ayebi ndenge ngai te, na mpe nakuti na vie te, babetoka bamarteau. Ozomona, ntango tosaka analyse sikoyo, ekoma so ochange ngambu. Non, bon, tolobaka mpo toza bahumain. Moni so moto akufi, oyo azalaki na mwasi ta mobali, admettons mobali akufi, oyo ngai nayebi. Ntango mama na biso akufi, napesi exemple, mama na biso akufaki, biloko nyonso mama na biso akufaki eza pa petit frère na ngai na Cape Town. Biloko tokendaki nango voyage ezalaki mpa na ye na Cape Town. Ti ntango tobarépatrie corps, esali tout, corps ezongi na Kine, nabengisi corps, nafuti bafrais, ezongi na Kine, accompagné na grand frère na biso aye na nini. Togaraki biloko ya mama na biso, bato autaki mboka, bandeko na ye propre bayaki. Ntango tokundi mama, toye sikoyo na baeffet personnel, baeffet mpe tosali réunion technique ya famille. Bandeko na ye, noko na biso ayaki wana na bacousin mosusu autaki mboka. Bon, ngai nazoi parole na ok, mama akufaki tel tel tel, asalaki crise telle place, telle place na Cape Town. Ebembe ayaki, tokundi ye, biloko na ye mama atiki autant de mapangu, autant de biloko, et puis biloko na baaccessoire na ye. Tozwi bavalise na ye, tofongoli wana. Bino boza bandeko na ye, biloko ya mama yango oyo, c'est livré parcellaire nyonso na tiango wana. Soki ndenge na nini nyonso eki sur place, lokola ye abotama na bandeko na, ok, aya mpe na bana basi. Bon, biso bandeko na ye, bandeko ya basi bazwi basymbole, le reste biloko ekendaki epa bandeko na ye. À part hormis babien na ye, bapango, bon, lokola bana bozali, vous gérez ça. Donc nayebi ke soki moto akufi, bref, biloko ya mowei d'abord, ntango azali na mobali oyo ayaki na mwasi, eza nano na ndako ya mowei, donc epai ya conjoint na ye. Voilà, ye moto agérer yango. Agérer yango. Au moment où ntango bakokunda, bakundi, soka bovanda na famille un jour, 2 jours, 3 jours après, selon bino bien, week-end moko bopanzi matanga, bovandi sikoyo, biloko ya mowei nyonso babimisa yango, o montre, o fourchette, o bilamba, o banini, bakoexpose yango wana. La famille, bon, ndeko na bino nabalaki, tosalaki communauté de bien, machin machin, tosombaki mapangu tel, balivre na biso yango, toza ngana na nkombo, soit famille soki ezalaki misato, minei, famille peut-être ozwa moko, etikali yo mobali obe mwasi otikali mpo na bana ebilamba nyonso bakozwa. C'est fini, tout bakolakisa na bino bongo dossier na telefone na motuka. So na mposa na yango, okozwa yango na moment wana. Mais moment oyo eza moment bawelela na babien te, mpo moto batie na mabele te. Voilà. Donc c'est un peu ça. Par rapport ya téléphone, affaire ya téléphone, bato mosusu babi seke eza na secret moko eza na kati ya téléphone, parce que na ndimi te sœur wana Palmi akoki kowela ni kaka téléphone, akozala na besoin bakundi nano, baenterre nano sœur na ye te, aprécipité mpo na téléphone. Bato mosusu babi seke eza na secret moko caché eza na kati ya téléphone. Bon, secret ou caché pas, nazo répéter susu, ala balaki mami officiellement. Si. Officiellement devant Nzambe, devant biso, devant bato nyonso. Donc c'est à dire quoi, son téléphone, soki azalaki na voiture, bilamba, fezala na maboko na ya motu oyo aza vivant, mobali na ye. Ate eza na bamilioni, ate eza na banini, bi azalaki na mbongo na compte na banque, admettons mobali obe mwasi azalaki na compte na banque, mokolo tokokunda ye nde biloko ye azolinga atuna wana, otuna yango à la veille. Donc ntango bokundi mutu, après nde baba ok, azalaki na mutuka ne yango oyo, eloko ne yango oyo. Et puis toza biso so bato ya Bandundu. Na Bandundu biloko ezalaka trop attention. Soki obombi eloko moko, olakisi moninga te, ekozala mobali okoya mwasi moko akei, oyo etikali fo obimisa nyonso mpo baloba malamu. Famille soki ekozwa bango kaka, soki ezwa te, bon, mabe nde so famille ekineli oyo biloko oyo ezalaka mabe. Soki famille ekineleli yo, mais take famille ta botia na mesa, soki aza na mposa telefone jour wana, akozwa yango ti. Soki aza na mposa azwa soki nini na ye mikolo nde akozwa yango. Mais c'est pas le moment oyo tokosenga telefone, po telefone faut se trouver un epa mobali na ye obe pa mwana, po mobali nde aza na fa telemaka nde oluka mbongo akunda mwasi. Soki mobali te, akopesa mwana na ye, ndeko nanu te, même pas mama na bango akozwa telefone te. Jour tokokunda, nazo répété, bandeko, nayebi ke bokoma bakoma te, nde bokoma jour bakokunda nde so bavandi ti makambo oyo ezalaka ami et connaissance bakozala te, ezala tous les deux familles, kota ya mwasi, kota mobali, bavandi, bon, batie biloko nyonso na mesa, banzungu na ye, biloko nyonso tout, bana babimisa yango. So bolingi ozwa mbeto, so bolingi ozwa nini, tout oyo tosali na communauté de bien, moment bokozwa yango eza moment oyo bovandela makambo. Mais na minute oyo ndeko aza na morgue, il faut bakunda ye par après les aléas après. Voilà, olobaki tout à l'heure awa, olobi bapropos mosusu ezalaka sous les effets peut-être ya ndenge bozalaki na motu wana, par rapport à connaissance, relation nini bozali nango na motu wana. Mais quelque part tomoni mpe Palmi alobi makambo sous les effets, mais quelque part tokondane wapi, topesa ye raison nini par rapport ya nyonso oyo sœur na biso Palmi alobaki, par rapport ya koprotéger mpe réputation ya famille, et puis kolongola quand même eloko moko boye oyo eza kolobama ccc par rapport ya les deux familles, na moment oyo nano baenterre mama na biso Micho te? To totya mai na verre, tomela, tokitisa motema. Moment eza na moment tokende bapalmiche te, balin te, bajp te, totya mai na se, tokunda nano mama, parce que otie bambode ebetami, soki omona na morgue moto atali gauche, atali droite, eza malamu mai te, parce que ye osala toboya eloko wana répété esalama na minute oyo. Tokunda nano mama oyo, eza très capital. Tokunda moweya, akotala mabele. Elle a beaucoup souffert, cette dame là. Tokunda ye, le reste soki tokobagarrer na bacoin, tobagarrer na biso nde oyo ya nini. Mais na minute oyo ebembe mo mokuya etelemi biso na sa makolo. Biso nous sommes endeuillés. Moi, j'ai perdu ma femme, c'est notre femme, nous sommes endeuillés. Donc evande biso na makolo, tokunda ebongo so bagarre esalama, bagarre du siècle, tokolivre bagarre. Mais na moment oyo yaya, tosala na bagarre te, tobomba bagarre, to bagarre après. Na mito fodi tala ezala côté, tous les deux côtés. Yango nga na une émission, je porte mes excuses, nazo répéter au sixième fois. Nalingi même pas ke moto ya na nsima aprofite na maloba oyo bakata bato do. Et puis bapropos, bato mosusu bazobakisa su mafuta, yo na papa Alain bobebana kaka, bamosusu baocontinue koloba. Yango nazoloba, eza biloko nga tosala na Dadi, eza bato mosusu basala yango te. Eza biloko mosusu tosala na Alain, okosala yango te. Oui, na répété, apôtre Paul aloba: nous branchons d'une manière ou d'une autre. Oyo nano asala bapropos, asala eloko mabe te, arépondre biso mabe na émission oyo. Oyo amoni na vine mobimba asala no moto mabe te, je pense qu'il y a peu bacommentaire totala, bato bacommentaire mabe, tomoni ke bango baza basaint na basala mabe te, bambata Jésus Christ libanga te. Mais soki motu oyo alanda émission oyo ayebi ke aza faillible, ye mpe asala mabe, acommenter na ye, afinga nga soki afinga. Et puis na nsima moto akosala émission, omonaka azala na haine contre moi. Nga azala na haine contre les artistes te. Mais esalaka nini ntango balobaka ye alakisaka nini, JP Masamba wana na mawa comédien alakisaka nini quelque part? Esalaka ndenge nini, président JP? Eza na groupe moko ya bana moko, nga nakipaka bango te. Omoni, moto aza na étoile, bakombataka ye. So na étoile te, bakombattre nga te. Oyebi ke ntango mama Makila, tozongi kaka mwa nsima mpo olobi phrase oyo, mama Makila akufa 3 jours, bamboma ye te. Botalaka baréseaux sociaux. Nga nauti nanga voyage, mwana mwasi Fani abengi nga, makaya natuni: c'est vrai, Makila akufi? Oui. Nakei korendre visite ake mwana mama, bayesinga mama akufi. Tosala video mo live, bomona oyo etikanga mwana babi. Ça fait 3 jours depuis mama akufa ti lelo, ma depuis dimanche ti lelo, bambome ye te. Etake humain, osala nini? Faut-il nabenga mokili mobimba eya bambome mama wana? Nazongi na ndako, esprit ekoti kati na ngai. Nauti voyage, katika madame mbongo, nasenga bipesanga mbongo ya provision nini, nabipesanga pardon. Esprit ebi na ngai: sala acte que nowambome mama wana. Je suis allé, nabengi bango: boza wapi? Tokenda ti nazonga na ba 15 heures, me bakanga morgue. Et puis nabenga camarade nanga de la foi, aye wana comme preuve, aye wana. Nabi: mon frère, naozanga eloko boye, aide ngai to ambome mama wana. Ye mpe azwi, aye parti ya bambi. Le lendemain bambome mama wana. Moyoka bémission basalela ngai te. Tala kaka ngai nasala bacomédien ebele na matanga na mama. Ozomona bato baotala ngai, baleki ngai na mayele. Mati Mobindi baza wana, bakoko da nzongo, bato ebele, baarlete zwa, bato baleki ngai mayele bayali. Mais talaki moto asali geste d'amour, bafingi ye. Esili wana te, nayoki na ngai nakipe te. Samedi nake kosomba cercueil. Ngai nasomba cercueil ya mama Makila, cercueil alobi na corbillard na bagarde, basaleli ngai ba live, baémission bake plus. Babengisanga mpa major parce napetaka les plans. Ta bato babengisi nga mpo batuna nga baquestion, babengi nga na flat hotel na ye. Babengi nga ve mo, babengi nga ve mokolo, babengi nga, bafandi nga badep, batuna nga baquestion. Ezanga motema mabe, mais bongi bosala audit na poche na ngai moko. Ozomona Congolais motema mabe. Babenga moko, abenga ozalaka orgueilleux. Audit na poche? Audit na poche na ngai, nale nguba, na ole nguba ndenge nini? Ozomona, tala sikoyo, tala mitema mabe ya groupe ya bato wana. Mutu nasali bolamu na bolamu na ngai moko, natali mama wana, bambome ye te, toke plus tobambome ye. Et puis nakosomba sema banga, asombe cercueil etake nani? Ce qui est mal, président JP Massamba, c'est comme si on irait dans ma solo ba comédien, on dirait bamona ko oprécipitaka, hein, oprécipitaka, on dirait ozalaka ozalaka Qui est comédien d'abord? Avance quelque part. Tuna ngai nanu, tosola nanu. Bato mpe bayebaka nanu te qui est comédien, qui est artiste. Artiste aza nani? Na précipité na nini? Ngai mona aza artiste. Ngai asala film, asala na film industrie na Cape Town, na Cape Peninsula, natanga yango. Et puis ngai mona koma bascénario bilonso yo oyebi, tous les films ezoleka bachaîne nyonso, eza ngai moko réalisateur. Nasala mama ebele, faut-il asala na joue barole mo mike mike mike, na évitaka mpo so nakoti mpenza na ambiance wana koyede bato te. Omoni, les artistes sont comment? Soki yo moko okomi producteur, oza artiste, okomi koproduire bandeko na yo, oyokaka suite fin na yo. Na évitaka na ngai na mipesa mpema na bain wana ya kojouer, natika héros de l'ombre. So esengi ngai elomona intervenir, na intervenir. Mais nalingaka mpenza te, nalingaka na compassion, nafuna sunga bandeko. Bango mabe ya bato ezalaka nini? Balingaka, il faut ntango bamama na soki bayaka, basukaka ndeni. Bato babengaka bengaka, tozela mama King, papa bakingani, toyela beda e kingani. Ntango bapesa soki bango baedaka bango, bazalaka ndeni. Donc bato baartiste, problème yango ezalaka nini? Faut bamona nkombo mosusu, bamona yo kozosala yango te. Yo faut moto auta Pakistan mpe moto auta Indonésie, wana c'est bon. Mais soki Congolais, fils du pays moko, ayebi souci na bango, baolinga ye te. Fuma Laza vie na biso ebanema place nayebisanga na 90. Oza trop jeune, okoti makambo oyo, mais yebaki monde oyo ozala benemi ebele, parce que ozosunga bato. Même ve Dudu arépétanga maloba oyo mpe à leurs âmes. Donc quand tu aides les gens, oya vers bango, oyo baleya, oyo bakaboni nga na réseau, dans milieu artistique. Tcheko Matondo abelaka, bakili esilaka, Tcheko olanda ngai nde nasalaki intervention wana. Bato boni nasala ntangi kaka Tcheko Matondo, baka ebele ngai na résoudre awa. Tosala biso ba mosusu, tolingaka toloba te, mais bango balingaka fu baaccentuer yango, batieli banini, babenga benga benga, bazela kaka mwa bakunda motu face yaka xy. Eloko esala bango mpasi mpo mama makila banda ozela ba xy na bango wana. Mais lokola ngai nayaki, nasali yango, yango esala bango mpasi. Donc bango kaka il faut paquet na ebima pa xy eye basali nde basalaka. Mais soki yo individu obimi, osala action, bango baboya yango. Kuna moto sérieux, non, on enterre aussi les gens. Toyebi te, yo moko oza seul contre tous. Po ebele naza na bato. Bongo parce que bapropos na yo, bamakambo na yo mingi, ozalaka plus yo moko. Yango. Papa, est ce que na age na ngai nakokende kotendre loboko nasenga? Oyebikele so baopesa peso trop, okomi lokoso, ekodiminuer yo. Il faut d'abord yo moko luka. So mpasi nakoki te, nakobenga: "Ah, koko koko da nzombo ve nanga selo mobo, nazangi 1 franc." Joe de Londres, mutu na ngai, nazangi. Omona: "Ah ya combien? 10 dollars, ba 20 dollars." Bato bacomprendre nga mingi, babata diaspora. Peti akei poto, mon ami Peti abiya na ye awa na comprendre ba tout le monde ebele. Baartiste baza nsima no na diaspora mpo baœuvre sociale osalaka ya, c'est pas donné à tout le monde. Bokozela mokolo ngai nakufa oyo babolama tokanisa. Voilà, président JP Masamba, tokoki na biso na suka déjà, parce que ezalaki émission moko oyo en même ngai opesa badétail oyo éclaircir quand même bato oyo batalaki par rapport ya bapropos na yo. Mais quelque part esalako nini? Bato kaka peut-être ozalaka na bango lelo lelo, bapropos moko botenir na baémission kaka, bango mpe bake lisusu bacontredire yo mpo baloba, barépliquer to barépondre yo na bamakambo yango wana. Parce que la fois passée tomonaki ona étoile awa, ngai nazalaki présent, namonaki ona étoile, mais asali émission moko par rapport à bapropos na yo, asengage na yo, et puis na misusu wana tolobela yango déjà. Quelque part esalaka ndenge nini? Kaka bato oyo oza na bango, bato okolabora na bango, bato osola na bango, elobilobi maloba na yo kaka oyo olobi, en tout cas na bango mpe bakomi contre yo, esalaka nini? Mbuma ebebisaka lidesu ezalaka na kati ya lidesu. Nyama lidesu ezalaka na kati ya lidesu, auta quelque part, tozalaka na kati ya libefu. Moto oyo atrahisa Jésus Christ, grand pote de Nazareth, azalaka moko ya kati na ye te. Donc moto oyo olinga boma yo, azalaka pelepele na yo, bosekani, me osala mabe. Ozo comprendre? C'est-à-dire quoi? Les gens créent baconflit, bakoréparer yango te. Ngai peut-être nalobaki mabe pa Alain, mon ami, je me suis réparé, nasengi bolimbisi, eleki, tozonga bon thème, tozoseka na biso mpo mama tokundi ye. Ebongo ngai na yo oyo ofingai ngai, naza na ngai na conflit na yo te. Omoi motu mosusu na 2009, j'étais le unique Congolais, le unique Congolais na RD Congo abimisa baartiste comédien na Afrique du Sud: Irsil Peshanga, Sila Bisalu, Domaze, Ans. Oyo soki ata bana baleki na télévision, bababe mpo na ngai, mpo bakenda bamona naye komema groupe mosusu awa, Ebakata, Gabi, Peti, namema de la foi. Eso oyoka, à part nameka motu mosusu alobaka mpo na ngai mabe, est-ce so oyoka Irsil Peshanga aleki na télévision na bapropos mabe mpo na Masamba? Pas comprendre na baœuvre nga nasala, je me sacrifie pour les artistes. Combien de mécènes, bato bango bango baartiste oyo bayenga baa bapata so basungana bango na bango, basala yango. Biso omona artiste na artiste basunganaka rien. Phase la xy babelela yaya docteur Songa Bao, Mathieu Mobindi, CBC, bayamaki makiadi, batuka oyo inde 3 baya basunga. Soki mutu moko na kati na biso Nzambe aélever ye, asunga, omona elaka nde bato balobaka kaka te. Yoka nti bato bayinaka pasteur de la foi eza banene kaka biso bacomédie mpe mingimingi. Aya nde moto maboke ye akoma bino ene elata kati na biso. Donc na monde artistique, moto malamu mpe akozala na générosité lokola nga akozala te. Nani yo so oyoka awa na Kinshasa, toza na yo awa, apesa baveuve na baorphelin, sokipa na bango, apesa badon, badon mpe apesi bango babalo bateka mpo tolelalela te. Napesa en public. Tosunga nani so mona azokanisa baartiste likanisi ka oyo depuis na créaka likanisi ya tokanisa yango créa baproblème. Donc les gens veulent que so moto akufi akei dans les oubliettes. Ese nani abeta lisolo ya Charles Matufweni, ebale mondial, Fumalaza? Nabeta lisolo ya Dudu Ngafo, atokokisa 15 ans passé awa. Nani akobeta su lisolo ya Dalidi Kambala? Mais c'est bio, mon ami, repose en paix. Nani abetaka lisolo ya Mame Waso Catherine? Nani akobeta lisolo ya Dios? Nani akobeta lisolo ya groupe Maboki oyo batikala 3 sur 15? Toi, tu crois que baartiste même bazala oyo ona haine mpese yali bango na bango, bazala dia na ba haine moko. Ozomona ke moto aza na Kine, soki ndeko abimi, akomi na haine contre eux. Voilà, président JP. Yokanti tika na évolue. Yokanti bato batongaka José de Londres oza banani? Kaka bato baza na Bakishasa, biso kaka tozali awa. Oyo batongaka ba anse azwaka problème en aéroport, kaka bacollègue na ye te. Donc nga namona yango normal. Maintenant nayoka nano tovandi, producteur mo Major Bisadidi, Alpha Bokole, soit Miya Lolo, Rémi Kilola, motu na ngai avant na ocritiquer Masamba na baœuvre humanitaire asalaka, non. Mais quelque part, ntango ozosala baœuvre humanitaire, osalaka makambo bato bamonaka, mais na part na yo moko mpe, est ce que président JP Masamba arrivera te ose reprocher, ose reprochaka te na mwa makambo mosusu? Bon, mais d'abord ose reprochaka te na babilo mosusu? Peut-être olobaka bamakambo mosusu, bapropos mosusu mpe elezaka bato. Ose reprochaka te yo moko mpe? Bon, depuis pendant na banda mosala oyo, ça plus de 30 ans, je me reproche de rien. Reproche ezali kaka mpo Nzambe apesika motema olinga bato. Reproche na ngai ezali kaka mpo ntango Nzambe apesaki ngai mission ya tokanisa, tokokisa 10 ans wa yango nde baproblème ebanda. Autant naosala nga bafilm, bayebi ke oye opesi bango mbongo, bolie, boke kapela, bokosama bosala wana, on te reproche. Baproducteur bareprochaka ye te po ye moto apesa mbongo. Mais ntango na ye sikoyo na vision mosusu ebakisami oyo kosunga bana na bino bozobota, un jour yo okufa, bakokanisa ye, bakokanisa mpe yo. Yango conflit mpasi ekota. Les gens balingaki te tocréer tokanisa. Nzambe apesa nga vision, likanisa tokanisa te. Depuis kaka na créer, nazwa baproblème. Et puis bato bakokombattre eza kaka eux-mêmes. Lelo ata tovandi, oza artiste, un jour tu partiras. Plateforme nini ekanisa yo? Ata baprésident baplateforme nde baza na so bakufi, plateforme nini ekanisa ye? Ezaka tokanisa à l'honneur ya mémoire des artistes. Nga mpe lelo nakozala te, nayebi ke cg loso akozala, bakokanisa nga na bolamu nasalaki na se na moyo. Omona motu ntango akei, bango kokanisa: non, il a beaucoup travaillé, papa. N'est-ce pas, il y a 9 ans tosali, tokomi na 137 activités. 137 activités. Wana fondation tokanisa. Mais oui, na fondation, kosunga, kobimisa na hôpitaux, kosala bato, kokabela bato baespace, baterrain, ezali mpana nguba te. Voilà. Mais président JP Masamba, selon bainformation tozwi, tomonaka chaque fois na deuil nyonso ya baartiste, osalaka quand même bageste na yo ndenge osalaka no, ndenge omesana comme habitude. Mais toyoki refus moko boye na matanga ya papa Alain. Olingaki soki osala geste, quand même barefuse. On s'est dit à quoi? Non, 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 non. Toyoki eloko moko, toyoki bainformation moko. Olingaki okende osala quand même mwa ndenge omesana, kotika mwa ya biloko. Non, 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 non. Osali refus. Wana kaka badiabolos, bamikingi nzino ebana yango. Dadi Gitambala mpe ya sonano, bavwanga bivungisi eloko moko te na bino. Deja nayaki trois fois kotala mwana mai, eloko moko te. Lokuta luvunu. Otika ye deya mpe mwa banini. Nayebi na yo, kasi ese tokotiaka na télé? Non, nga nasalaki, je sais pas, na ona tosala télé biloko te. Presse sosala na télé, bamona kolinga nga mingi. Nasala pa Yves Pane oyo so osali bongo. Toza eza deux personnes bayebaka te. Nga nakotolérer te neti bato bakosala émission, tu insultes quelqu'un. Moto ma conscience journaliste, ata bino mo conscience ya journaliste, ozwi micro tie, bafinga moto. Donc yo na moto afingi moto baka ndema. Vraiment. Mais je te dis, un journaliste ozwi mpema micro et puis boke bomonte, ata otika bafinge mpo nazwa base. En tout cas yo na yeba nde moko, parce que ngai mpema teke respect nazwa mpa mama na biso, nakotolérer te moto aleki na mission na nga afingi moto mpe na koboya. Journaliste oza conscient, amoki osala no kaka boyi mpe déontologie te, mpo soki na plateau ofinga moto, bakokata mbala moko. Okotolérer oyambi mutu aofinga mutu oyo azali patron ya structure, mpe mutu aleki mutu ana makambo ta 1 million de fois? Ozo comprendre? Mutu mpe aza na barelation mpe na oyebi mutu mosusu okofinga ye boye, mutu mosusu kaka innocent akangeli motema mabe, osala jo mabe mpo afingi moto. Mpo mutu oyo ofingi aza téléspectateur, aotala te. Ngai nakotika na ngai, mais eza na batéléspectateur atala: oh, mais Masamba mutu asalaka intervention ya mame mame Waso ntango akufaka, asalaka intervention ya mama Makila. Napesi Joe de Londres mbote. Oyebi ke Joe de Londres, ntango petit na biso akufaka, nani, petit mwana ovanda na Makala, komoni oyo artiste mwa Makala, mais biso tokunda ye ti tobetango mololo te. Joe de Londres olanda émission, ayebisa yo. Joe de Londres pese: ngai nazwi boye, ngai nazwi boye. Toboya kobeta mololo. Dikando, petit na biso Dikando, mais tokanisa moto ekunda ye. Tobeta lisolo te, donc tobengi x y te. José azwi boye, video azwi boye, biso tozwi boye, tosali boye, tokunda mutu sans, donc silence radio, parce que eza na famille ya dikando wana. Bolamu yo osala eza lokola famille ya monoko ma monoko. Eloko mo nasala mpona mana, nasala mpona bana na bango moko, tosala baintervention moko awa. So ntango yo olanda na télévision, ozofinga ye, oyebi ke me akoyina yo. Nga kutu te, otikala baconflit na bango na bafani na yo. Eza na babana ngo baposo, ntango asalaki accident, makambo tokanisa esala mpo na poso omo. Ntango otala poso mpo akoyino mbala moko, bato kaka bamabanzo. Ntango akenda makambo ndenge tosala intervention na président Galufa, ayebi. Donc okomikotisa baennemi parce que tokanisa esali bolamu ebele na milieu artistique. Okofanda boye boye na biso. Je suis le seul Congolais na 2009 na mema baIrsil na Afrique du Sud. Babengaka nga ti lelo dadi. Bazala reconnaissant na Irsil. Tika, tika, tika. Yo so omona Irsil aleki na télévision, besila bedomaze, yo so oyoka na télévision. Non, baza reconnaissant, voilà. Mais oui, la vie eza nini, yaya? So toza reconnaissant te. Ngai nalobi Alain, bapropos ngai ese nafingai na émission na bino. Sikoyo bato baa na besoin message moko, peut-être par rapport okutanaki na ye, bosololaki na ye en face, mais tellement olekaki na émission, émission wana ezalaki médiatisé. Tout à fait. Sikoyo message nini okopesa na papa Alain mpona bato balandaki émission elekaki, mpona koréparer yango bien? Message oyo ozopesa yango particulièrement na papa Alain? Ozongi kaka na ebandeli. Je le répète peut-être pour clore. Voilà, opesa ye moko papa Alain aotala émission, peut-être bakopesa ye. Voilà, bato bazotindela ye, baotindela kaka mon frère Alain. Je le répète, soki azalaki masa na ye te, malinga abenga nga na 2 heures du matin te. D'abord un, soki azalaki masa na ye te, na ngai na ndako ngai elia fufu te, yaka mpe mpa na ngai te. Deux, so nayaki ami na ye te, mais makambo tosolola, jour mosusu accompagne na nzela ya ngai, ayebisanga te. Et puis na ngai nasala mpe intervention na ngai, nabenga de la foi te, mpo nalobi yango bien na billet na ngai. Bato batuna nga question, otuna nga ke non, bato baloba eloko nini oyo bosalaki na oyo nasalaki ya motuya. Mama azalaki déjà na bénéficiaki carte ya assurance médicale. Motuya na ngai nayeli na ainsi dit l'Éternel, mowumbu na Nzambe aye, namemi na bien na ngai, namemi na ndako na ye, asali prière, eza déjà ebele. Napesi pasteur mbote mpasi ali, Nzambe azala na yo. Donc desi nasali, mon frère, tolela mama. Naza na posa eloko oloba ebele te. Sines na porte déjà oyo septième fois excuse na télévision. Kolanda ngai, naza na ngai okende ba 1 2 3 te. Le vin est tiré, il faut la boire. Mai esi esopanaki. Ngai na yo totikali bami ya vie. Makambo oyo, les aléas, nalobi ya te, ekabolaki amitié ngai na yo, mpo ngai nazala na posa na yo, mpo ozala na posa na ngai. Toza na bana. Esi maloba se ebimaki, so oyebi, nabengi yo trois fois, tosola mpe tokuta déjà en face. Bato baya na nsima te, parce que bato wana bayebi relation oyo totisa ngai na yo te. Bato bakocommenter, bakoloba, mais ya des relations totisa ngai na yo. Je suis tokanisa, tu es tokanisa. Un jour nazala na posa na yo, un jour ozala na posa, mpo toza na se na moi. Mama Miso, d'ici samedi peut-être tokotike na se ya lilita na ye, tokotike na ndako na ye ya sika. Mais ngai na yo tokocontinue vie. Est-ce fu tokuta na nzela, tolekani, ngai na oyo toyebana te? Non, toza na barelation plus de 30 ans. Tobebisa yango kaka mpona maloba oyo natenaki mpe nalobaki ke j'ai pas aimé. Je t'ai pas insulté, mais nabona na baleya nyonso wana. Pour la huitième fois, je porte encore mes excuses. Bato bakotala oyo, botinda yo bamessage, bokomisele ke président Masamba, papa Masamba alobi susu, asengi yo neuvième fois pardon. Voilà. Voilà, tokomi na suka. Président JP Masamba, un mot de la fin. Émission oyo en tout cas ekotalama na différentes chaînes na biso. Bato bayoki oyo nini olobi, message na yo, liloba suka, et puis numéro ya contact, bato bani babenga yo, bosola privé. Voilà. Merci, Nzambe aola pambola bino. Bato batalaki émission, naza Ngomba Kinshasa na séjour, plus 243 89 89 97 076, plus 243 89 89 97 076. Nzambe alimbisa bato nyonso bakomaki bapropos mabe oyo bafinga ye ngai. Tous ces artistes, nayaka papa na bino, na kotika bino te, ezala x y na bootanga bakombo. Nzambe kaka alimbisa bino. Napesa bino kaka conseil: tolinga kocréer buzz te na place buzz eza te, et puis tolinga kocréer baconflit te place eza te. Je suis pas conflictuel. Boyebi naliaka na bato. Nga so ozwi problème na 5 heures, so apprendre nga 5 heures 2, nazala pa na yo. Le peu naza na yango, tokopartage, toliaka na bino. Ntango nakokota makambo ya Mamicho, seke nayebaki, tosolola, nayebi makambo nyonso. Donc Nzambe apambola bino. Ça sera mieux aussi okomele mpe otindele message WhatsApp. Nani? Texto papa Alain, et puis donc Mais je le dis déjà, répété. Voilà. Tu le répètes parce que si nakomelaki ye, soki na transféré audio ya excuse, nako balancer yango, yoka. Nalobelaki ye vise voir, nakomeli mpe natieli ye susu audio. Donc ngai naza bongo mpona kosenga pardon, nahésitaka te. So namoniki ndeko elese mpo tozala na bon terme, ngai je demande mes excuses. Esanga nini? Soki apôtre Paul, bo grand prêtre abi tolimisa 7 fois 7, tolimisa bato mbala tambala tuku mwambe, bonga mpo Masamba nasenga yango pardon, esanga nini? Parce que namoni que je te pas insulté, mais nayebi que les oza moto, oza un moment oyo peut-être okoloba yango te mpo les oza na matanga. Je te porte mes excuses, c'est fini. Nako et puis natindelaki audio. Soki olinga na transférer yo otiango l'émission, je peux le faire. C'est bien. Donc j'ai pas un problème avec Alain privé et puis nakotikala kozala nango te. Donc voilà, Nzambe apambola biso, tolela mwasi na biso. Baye bazobela, nayoka Ibuta azobela, nayoki Cheko, nayoki message na yo. Cheko, oza empoisonné, naoluka yo. Ah bon? Cheko oza empoisonné, oui, Cheko aza empoisonné. Ah bon? Nazalaki te hier nde bana batindi nga message ta papa tala Cheko. Et puis na sika arappeler ntango nakotiaki hôpital. Cheko, nayoki message na yo. Tosunga Cheko ntango aza na bomoi. Aimons-nous réellement vivant. Cheko aza empoisonné. Na osala tout tout cette semaine avec Sila funa mona Cheko aza empoisonné. Et puis vie Tadi, nazoki message na vie nga mutu mo makambo ebele, nayebi kaka problème ya misu. Tadi, le peu na ozala nango dans le canal contact, je suis pas riche, mais le peu Nzambe opesa so na se na moi na komona yo. Et vie Mamfura, nazomona ye bapele vie le peuple naza nango. Vie Mamfura, naomona yo. Nzambe azola pambola bino, yo na Yves Pane na chaîne monene Congo 24, hein? Congo 243. 243. 243 et puis Nouchka TV, Nouchka TV, et puis Tokana TV, Équilibre TV, Équilibre TV, bato nyonso nasepela no parce que boza boza honnête, bokondima te moto afinga moto. Je vous aime tant parce que moto mosusu akoleka na plateau te mpo afinga ekita na yo journaliste, tosala babese te, parce que quand on insulte quelqu'un, oza na plateau, boza complice, complicité de merde. Donc non assistant na personne à danger, bakokanga mpe na yo. Donc Nzambe apambola bino. Napesi câble me mbote mpasi bozali abalolo bato nyonso. Tokanisa Nzambe alo apambola bino. Tozalaka mobiliser, tolela mwasi na biso ya papa Alain oyo atikaki biso, ya Lule, notre chef frère, président Suka Elombe. Baplateforme nyonso tozala uni. Anosanjo azalaka kati Anosanjo, mozomona te Anosanjo. Aimons-nous réellement vivant. Bandeko mosusu mpe napesi bino mbote. Donc Nzambe alo azala na baplateforme nyonso. Nalingi bino mingi. Rendez-vous na juillet pour commémorer l'artiste et comédien décédé, Tokanisa. Voilà, merci beaucoup, président JP Massamba. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci Ndenge biso partout dans différentes chaînes biso. En tout cas, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Tout ça pour bino. Merci à toi Jonel Vakanda Jojo en tout cas. Merci à Yves Mpane, merci à Jérémy Luemba, merci na papa Amisi, hein, Maradona, il y a motema bato ya mama Nanouche à Oh, Miss, Gisèle voilà. Mozizo. Bon, Gisèle Mozizo, toi, hein? Non, Gisèle Mozizo. Ah, ouais. Gisèle, quoi, aux États-Unis. Voilà, Gisèle Mozizo aux États-Unis de la part du président JP Massamba. Ouais, Gisèle. Voilà. Donc, retrouvez-nous au prochain numéro. Bye.